Ça va chez vous, les abonnés de Bibiche Mbombo officiel? Installez-vous confortablement dans le mood de l'émission. Prenez quelque chose à grignoter comme on a toujours l'habitude de le faire. Je vous aime, je vous amour. Ndi mukunanga bikole mina kupenda sana. Analingi bino ba abonné fidèle ya Bibiche Mbombo officiel. Merci beaucoup pour vos likes. Merci pour vos appels. Et ça la biso vrai kitoko komona bino la façon dont boza kosala, boza kolike ba vidéo na biso, boza ko aimer. En tout cas, ça me fait énormément du bien. Ok, alors sans plus tarder, les amoureux de Bibiche Mbombo officiel, toyebi biso nyonso sujet ya pasteur Marcelo. Toyebi ba voice eke ezongi, ba acte de décès ya lokuta ebimi. Selon la famille, ba acte de décès ya lokuta ebimi, toyebi te. Oui, c'est la famille qui confirme que non, eza nango ya solo te, selon ba enquête na bango basali. Alors, les amoureux de Bibiche Mbombo officiel, boyebi ke nalingaka bino ya trop. Yango bomoni nayelaka bino, nalukelaka bino bavideo par-ci par-là mpona koyela bino to partager together, mes amoureux. Alors lelo bavideo nga nayeli bino eza bavideo oyo bango moko bapasteur bazoconfirme biso ke makambo oyo nazoyeba te naloba yango ndenge nini. Na video oyo naotiela bino bavideo ya bapasteur 1. Tokobanda no na pasteur Denis Lesi. Le pasteur Denis Lesi azoconfirme biso ke ya des pasteurs des fois bapedula. Donc bapasteur wana basala bango na système, na systématique. Bocomprendre kaka na système ya derrière. Vidéo oyo, c'est le prophète Denis Lesi. Ye alobaka ne vérité na monde ya bapasteur, mabe esalamaka, baréalité. Et puis bokoya koyebisa biso ke non, ne touchez pas à mes ouais. Oh, pourquoi boloba makambo basali na Nzambe? Bandeko, botika basali na Nzambe, bofingisa nkombo ya Nzambe. Bavideo nga na otyela bino eza bavideo bango moko les serviteurs de Dieu baoleka na chaire. Une autre vidéo eza na pasteur moko azoloba ke ye baproposa ye mbongo mpo akoma koservir diable, bamillion de dollars bakobanda kofute chaque fin du mois mpo aservir diable, mpo soki andimi kaka boye na envoûte bandimi nyonso, bakomi basali na ye. Yango omona na baeglise full, église plein. Ata pasteur asali mabe ndeni, bandimi babimaka église te. Alors nakotiela bino video wana, bandeko, epesi mpasi mpe mawa kasi na mitema. Yo, une autre vidéo oyo ekolanda mpe kaka na émission oyo, un prophète azoconfirme ke non, mwasi ya pasteur Marcelo wana aza mwasi normal te, aza envoyé. La fois passée nachelaki bino vidéo wana ya une prophétesse, hein, une prophétesse. Nachelaki bino vidéo wana, cette maman là avait dit que Nzambe apesi ye prophétie ke mwasi oyo le pasteur abali eza mwasi oyo akokweyisa ministère na ye. Donc mwasi oyo ayeli ye malédiction, biloko moko abon, quelque chose comme ça. J'avais déjà mis cette vidéo ici. Alors télévision tellement eza radio te, tozotia bavideo. Le pasteur Marcelo est déjà à Kinshasa. J'espère que bato ebele bazolobela sujet oyo, internet nyonso bazolobela sujet oyo. Mais nga bavideo nga na oyela bino eza bavideo moko bato nyonso bazotya te. Nga na olukela bino na ndenge na ngai, parce que tous les gens sont avec les audios, tout, en tout cas tout le monde. Tobanda nano na video ya le pasteur Denis Lesi. Toyebi ye abandaki koloba, le pasteur Denis Lesi, déjà au début de la mort de Mama Blanche, ye ayaki déjà na bombo, ayebisaki biso, aconfirmaki biso eza bebe, malgré baya komenace ye mpo bakanga ye, akimaki, mais quand même aya kos'excuser. Et aujourd'hui azocontinue koloba, mais avec modération, parce que aboyi bakangisa ye, parce que vous savez, le pasteur est influent. C'est ça. Mais makambo abeti biso awa, makambo ya bapasteur esali nga nzoto malili. Aye bapasteur, abimi na moninga ne pasteur, akosiki akosombele jeep, asombeli babengaka ni ketch wana nyonso. Ah, bandeko, botika biso, makambo oloba eza ebele. Franchement, makambo akolo, parce que biloko boye, ça décourage les gens. Ok, tobanda nano la première vidéo ya Denis Lessi et tokokota la deuxième et la troisième vidéo. Il y aura aussi la quatrième qui va suivre et puis nga na bino, on va se retrouver juste à la fin pour commenter comme on a toujours l'habitude de le faire. Si tu n'es pas encore abonné, faites-le maintenant, partage, likez, commentez. Yokosala biso vrai kitoko. Alors, sans plus tarder, let's go. Na réseaux sociaux na yo, na publication na yo, publier yango. Soki ozalaka, ozala na influence, ezala wapi. Parle de ça. Na Kisasa basalaka recensement ya ba pasteurs ba vrai. Ba pasteurs mosusu bawutaka ba mboka lokola ba Nigeria, ba mosusu ba babengi mosusu ya ba cabale juif. Nga pasteur na bino, j'ai été contacté plusieurs fois. Je vous dis vrai, naza liboso ya cher. Plusieurs fois contacté pona servir diable et bapesaka ba salaire moko ya blague te. Nga premier salaire ba proposa nga ezalaki 2 millions de dollars par mois. Ça ba proposa nga ngo 2 millions de dollars par mois pona ndima na changer église oyo ekoma ya diable. Le risque en est que soki nga na changer église oyo ekomi ya diable, tous les bandimi baza kui, baza dedans. Na batu nyonso ozomona wana basumba bango epa Satan. Satan akomi mayele, alobi non lepe la parole de Dieu nde suka. Aya kotala banani bazo precher parole de Dieu, banani baza na influence ya parole de Dieu. Ah, mwana olobaka bien, hein? Mwana oteyaka bien, hein? Batindele bato ba proposer ye yango. C'est pourquoi nazoloba na ba jeunes oyo baza mikolo, bozo oyo bobi mikolo mpona ko precher, faut faire attention. Il y aura toujours des propositions à Satan. Satan viendra avec ses propositions. Akolakisa ba leaks, ba mercenaires ya minene. Tu auras le succès dans le Congo, bato bakoyeba yo. Mais après, nga namona ndenge balelela nga, baye kobondela nga mpona ndima na mosala na bango, naboyaki. Et quand je causais avec, eza ke soki bakotisi pasteur, c'est que basumbi bino nyonso boza bambeka. On va commencer à vous sacrifier et vous serez envoûtés à tel enseigne que vous ne pouvez même pas voir ou bien comprendre. Et directement le pasteur devient l'idole et sa femme. Dans ces églises-là, on voit que maman pasteur et papa pasteur ba idole ya église. Même si vous entrez dans l'église, tant aux autres dans l'église, vous avez déjà que non, au moins une place moko bien embellie, bien rangée, bien honorée, des places ya papa, tout le monde l'appelle papa, papa, papa. Satan azali assaut pour attaquer des prédicateurs. Ba oyo batiaka vérité. Lelo bakomi bazo prêcher, ils ne prêchent rien, ils vous disent des choses inutiles. Tango azali liboso, azolo bango moko po esepelisa bino, mais makambo wana eza maloba Nzambe te. Aujourd'hui, combien de personnes bazo kenda ba église pour bazo délivrance na église, pourtant que baza na pusa ba fandi ba che mulongo, pasteur asala musala ya kobikisa bango na mai na ye na mafuta na ye na ndako moko bakotaka kuna, so okoti kuna basali musala ya délivrance. Tu sais pourquoi? Ils ne savent pas. Ils sont déjà envoûtés. Démon asali asso azui ba prédicateur ya taille et chaque fois basaka recense. Mariage que tu as vu là, c'est Doi. Dieu n'est pas dedans. Vous allez voir les conséquences. Si son ministère est parti encore de l'avant, c'est que je ne suis pas prophète. C'est fini comme ça. Vous voyez Dieu les bêtes. Vous voyez Dieu les bêtes. Arrivé à un moment d'un niveau, ce n'est pas le sexe qui doit intéresser un homme de Dieu. C'est les armes. Tu as déjà combien de millions de fidèles? C'est tout vrai. Tu as beaucoup pendant 25 ans de mariage. Tu n'es pas honoré par Dieu. Une petite fille sirène des eaux qui a été fatiguée. N'importe quoi. Quelqu'un qui met son corps dehors, c'est que ta femme. Ce que vous voyez là, comme elle est bien bien, c'est un faux, c'est Wata, ça c'est Jézabel. Il connaît. C'est Mami Wata qui est là. Les faux pasteurs comment? Tous les coins vous avez vu là, et tout là, c'est le groupe des faux pasteurs du monde entier. Merci mon bouchou. Moi je ne soutiens pas ça. Et je ne vais jamais soutenir ça. Un homme de Dieu doit être un exemple. Ta femme est décédée. Il faut savoir qu'il y a des femmes qui te convoitaient. C'est trop facile. Respecte quand même ta femme. Tu as une seule chien avec ta femme. D'accord, non. On dit quand une femme est jeune, que son mari est mort, on n'a qu'à laisser la jeune veuve se remarier. Pour ne pas qu'elles vont brûler. Toi, tu es jeune. Tu es jeune. Tes enfants même ont l'âge même de ta femme, tu me dis tu es jeune. Idiot. Tu es un idiot, un ignorant. Les hommes de Dieu maintenant, ils veulent la puissance, mais ne veulent pas payer le prix. Ils veulent ressusciter les morts, mais ne veulent pas payer le prix. Ils veulent quand ils prient, les miracles vont se faire, mais ne veulent pas payer le prix. On les voit, ils parlent beaucoup, beaucoup, mais moins de consécration. Écrit, consécration égale grande manifestation. Il te dit le secret aujourd'hui. Consécration égale grande manifestation. C'est ton Jourdain. Dieu sait que ta femme là, tu l'aimes. Et puis en cours de chemin du ministère, il est venu l'enlever. Pendant qu'il y a les gens dans la Bible, ils parlent à la mer se fend en deux. Vous voulez faire ça? Et même la femme là est vivante. Vous voyez Moïse. Moïse, il est marié, il a femme, il a deux garçons. Il est en train de faire l'œuvre de Dieu. Arrivé un moment, il a regardé le poids de la mission et la vision que Dieu lui a confiée. Moïse dit, je ne peux pas être avec deux enfants, plus une femme, et puis réussir ma vision là. Moi, je ne peux pas. Il allait appeler son beau-père, il dit, mariage là, c'est bon. Faut prendre ta fille. Mes deux enfants là, faut prendre cadeau. Je vais vivre sans enfant, sans femme, pour réussir la vision. Ouais, Moïse. Faut dire, prophète, avance. Il est allé sur la montagne. 120 ans. Sans prendre canne. Il ne porte jamais lunettes pour écrire. Il marche sans l'aide de quelqu'un. Il est monté à la montagne. Il n'a pas de colline, de montagne. C'est des kilomètres pour atteindre le sommet. Et il est arrivé au bout de la montagne. Il est mort. Un ange est venu prendre son corps. Un démon est venu prendre son corps. Mais Dieu a fait opposition au démon. Dieu a enlevé le corps de Moïse. Et il a fait partir son corps au paradis directement. Il a pris décision quoi. Enfant et puis femme, c'est bon. Toi-même, elle est morte. Tu t'as renouvelé. Idiot. Ce qui montre que tu ne peux pas supporter les épreuves. Quand je veux te faire passer à un autre niveau, j'envoie une épreuve. C'est pourquoi en classe de CM2, on donne des épreuves aux élèves pour les qualifier à un niveau supérieur. Et en classe de troisième, on leur donne encore des épreuves pour les amener à un autre niveau, jusqu'à ce qu'ils deviennent fonctionnaires. Chaque diplôme, chaque élévation est précédée par une épreuve. Donc pour lui, mon serviteur, c'est une épreuve que je lui ai donnée. Mais il vient d'éviter l'épreuve en choisissant lui-même la solution. C'est pourquoi dis-le lui que son ministère est fini. Il va faire maintenant dans la chair, multiplier les publicités. Mais mon esprit parlera plus en sa faveur. Quiconque parlera en sa faveur est un esprit de leurre et de mensonge. Mais j'ai demandé, mais et les pasteurs qui étaient là-bas? Il dit, ils ont le même esprit. Eux aussi trompent leurs femmes. Que bientôt, elles vont mourir aussi. Ils vont se remarier aussi. Il faut regarder bien. Mais malheureusement, il y a deux parmi eux, ils vont mourir avant leur femme. Parole de prophète, écris la date. Les personnes que vous avez vues à Chemara, il y a deux qui vont mourir bientôt. Les femmes vont rester. Et ces femmes-là, elles vont coucher avec les jeunes de l'église. Dieu veut disperser tout ce qu'ils ont fait. Il veut disperser, il veut gâter, gâter, gâter. J'ai dit, mais Seigneur, ils ont quand même fait un peu la bonne chose avant. Il dit, oui, c'est pourquoi je les envoie, mais pas en enfer. Ils viennent. Makambo nyonso ezali kolobama sur pasteur Marcelo na mama Blanche, paix à son âme. En tout cas, tokoluka te tokota na kati ya makambo na mozindo po toa ba membre ya famille te. Tokoluka te to confirmer ba propos mosusu po tozalaki ba témoin oculaire te. Mais na makambo nyonso, ndeko na ngai, il faut to tirer leçon. Ba leçon ezali ebele ya ko tirer na makambo oyo. Mais nga leçon ya motuya oyo nga na tirer na makambo oyo ezali sur le mariage. Eloko esimbi motema na nga elekeli ngai ezali ba voice oyo ebimi que mama Blanche azali victime ya ba acte moko de violence vis-à-vis ya pasteur Marcelo qui était son mari. Oyebi ba propos to na yoki yango, naye ko comparer yango na ba éloge nyonso oyo pasteur Marcelo abandaki kosala mama Blanche en public. En tout cas, je suis choqué. Bandeko na ngai, tolulaka mariage extérieur te. Parce que oyo mariage intérieur ebikaka, yo na nga toyebi te. Il faut pas mariage extérieur epesa biso goût ya kokota mbango na libala. Il y a de réalité na ba mariage oyo. Eza na ba marié misusu bamilobelaki soki nayebaki ke mariage ezalaka boye na mobali ya boye to na mwasi ya boye, mais na préféra na ngai nazala nga célibataire à vie. Bandeko na ngai, tolanda ba maquillage ya bato ebele te, tolanda ba semblant basalaka te na ba réseaux sociaux to mpe na miso ya bato to na ba fête na kuku ebele banyokwamaka. Mibali ebele bapesaka basi kaka respect publiquement, mais ntango bazalaka na kati ya ndako, manque ya respect ya ndenge wana. Basi ebele bapesaka mpe mibali respect publiquement, mais ntango bazalaka bango mibale, manquement de respect ya ndenge wana. Soki otali comportement ya basi ebele, ya mibali ebele, bandeko na ngai, tolinga libala te. Moi, je dis pas que oyo elobami na bavoice sur pasteur Marcelo eza vrai, nazalaki wana te, mais bamakambo ya boye ezalaka même na bacouple pastoral. Bamakambo ya boye eza ebele, eza ebele. Il y a des pasteurs qui souffrent à cause ya bacomportement ya mabe ya basi na bango et il y a des mamans pasteurs qui souffrent à cause ya bacomportement mabe ya mibali na bango. Soki oyebeli oni emema bango na liwa, oyebeli oni emema bango na liwa. Toboti bana, naza mosali ya Nzambe, naza mama pasteur, naza papa pasteur. Lelo so nabimi na libala oyo, naopesa image ya malamu te na bato nateyaka. Yango ozomona ebele bazokufa na ba AVC. Bomoni pasteur azoteya, mama pasteur azoteya, akweyi, asali crise AVC. Bino bolobi ke attaque ya badémon babenganaki. Non, baraisonnement ya baréalité ya ndako ya libala azovivre, akopartage yango mpe na nani? Mpo akobanga koexpose mobali ye, mpe akobanga koexpose mwasi na ye, atika na souffrir nango ka intérieurement. Mona bamakambo ya pasteur Marcelo na mama Blanche, nyonso eza ya korejeter te, nyonso eza ya kondima te, mais topesaka litoi. Après avoir kopesa litoi, totire baleçon. Bamariés ebele baopesa goût te na bacélibataire babala. Franchement, bamariés ebele baopesa goût te na bacélibataire babala. Po niveau bamariés baose comporter lelo, vaut mieux ozala no célibataire. J'encourage pas, mais epesa goût te. Lelo eza makambo ya mama Blanche nde toyoki na bavoice, entre guillemets. À part mama Blanche, eza na bato ebele bazosouffrir na kati ya bamabala, bazobima yango te mpo na soni, bazobima yango te mpo na image, bazobima nango, bazobima kati nango te mpo na réputation, témoignage. Alors, j'espère que tolandi biso nyonso, les amoureux de Bibi Chombo officiel. Et ça la passe. Oui, aujourd'hui, les pasteurs a perdu mwasi na ye. Oui, tolobeli yango trop mingi. Mais tolobaka le pasteur Marcelin te. Il y a aussi beaucoup d'entre eux qui font des choses. Bandeko, nga ba vidéo oyo nga natieli bino, nga nde nalobi te, boyoki bino moko na matoi na bino. Denis Lesi soki aye na likambo, ezalaka lokuta te. Bon, nayebi te, mais ça fait très longtemps ayebisaka biso ka makambo ya bapasteur oyo. Bato ebele bakoloba ke non, ne touchez pas à mes serviteurs, ne touchez pas à mes oints. Baoints oyo batouchaka te, eza baoints oyo batambolaka na kobanga Nzambe, eza baoints oyo bafingisaka nkombo ya Nzambe te, eza baoints oyo tu sens que il est dans la présence de Dieu, il craint Dieu, il n'est pas dans des différents scandales. Wana okomona ke non, oyo c'est un vrai serviteur de Dieu. Mais botano mambo Denis Lesi azoloba, pasteur abimi na moninga ne pasteur na ndenge ya systématique. Elelo pasteur ana frappe ye, donc escroqué, afrappe ye, abimaki nde na ndenge ya systématique, esimbi te, akosi eke akosombele jeep, asombeli 200 nani mutuko esalaka nani, taxi na Kini nini, mutuka yango esalaka taxi na Kini oyo ya jaune oyo, asombeli ye yango nde ake kose plaindre pa Denis Lesi. Malheureusement akufi. Donc j'ai compris que aujourd'hui bapasteur ebele bakota bafaux pasteur, nous parlons de faux, bakota bamonde. Mpo nini? Azala na église, bato basungaka ye, azala na bato ebele na église, azala reconnu na baréseaux sociaux et tout, azala ata bato oyo tozomona lelo babâtir baéglise ebele. Ce n'est pas du jour au lendemain, hein. Ça a pris du temps. Lelo tozomona bato, moto lelo atelemi, toyebi basacrifice nini moto asala te, toyebi alliance nini moto asala na Nzambe te, tokojuge na biso à 100 te. Mais. Les abonnés de Bibiche Mbombo Officiel, il faut faire très attention na ba église oyo biso tozo kendaka. Soki oza convaincu te na place oyo ozokende, arrête. Bandeko, nga na bandaki kokende, je me souviens, à l'époque, c'était en 2018, je partais à l'église de Pasteur Dibi Joshua, prophète Dibi Joshua, Tibi Joshua, pardon. Na ndokende parce que bazalaki na ezalaki extension na ye moko ezalaki na Jobourg. Babandaki chaque dimanche bando okutana na ngomba. Église ezalaki na montagne, ezalaki na quartier yango, kombo nango nini, bakote ya ba Alberton, quelque chose comme ça, si je me trompe pas. Non, bakote ya ba Julis. Bato bayebi Jobourg, bayebi bakote ya ba Julis kuna. Boyebi kote kuna mingi ezala mingimingi bangomba. Moi, je partais na bando okende baprophétie parce que mingi bazalaki banigeria, bacongolais tozalaki moko moko ya kokonte, bacongolais na bazambien, bazimbabwien, donc banationalité mosusu tozalaki moko moko, mais la plupart ezalaki banigeria parce que bango moko pasteur na bango aza Nigeria. Je partais à l'église, je partais chaque dimanche na mati ngomba, toke na bacongolaise mosusu oyo tobandi okenda na bango. Je vous dis, il y a un certain moment, babusiness na ndo chaque fois nalobelaka makambo, nalobelaka yango na baémission. Je faisais des business, nazalaki na shop na ngai, na bandaki koteka. J'ai remarqué, après un certain temps, business na ngai eza ezokende na se. Ka nde bato basala ya business bayebi, au lieu oteka, nazoteka te, nazoteka na shop na bando oteka te, na bando oteka te, bamarchandise eza na oteka te. Donc eyaki koarrive ke nakomi sikoyo koteka mbongo nazoteka, au lieu nasomba marchandise, nakomi kodepense yango. Boyebi ndenge ezalaka, soki oteki eloko, faut osomba oremplace. Bato ba business ezalaka bongo. Sikoyo nga na bando oteka, mais je n'arrive pas à remplacer. Shop ebandeki sikoyo kokita, kokita, kokita. Nayebi à l'époque mbongo nazalaka nango na maboko ezalaka 800 $ à l'époque. Na 800 $, nalongoli 80 $, nakepesa dîme. Nalongoli 80 $, napesi dîme, napesaki na église na baprophète ya église ya Tibi Joshua wana ya awa. Sikoyo nakutani na baprophète yango, baprie mpo na nga, nazwi, napesi dîme. Bandeko, depuis napesa dîme na église wana, en tout cas nayebi te, Nzambe alimbisa ngai, nga mpe idée kutu ezalaki nango te. Mama, makambo nyonso, après quelque temps nakangi shop, mbongo futa shop ezalaka te. Nazwi biloko nazalaka nango, nazongi ndako, nakangi business, nakwei. Nakomi kaka kozwa biloko nazalaki nango, nazotika epa bacamarade bao bazalaki na bashop, batekela nga malembe, malembe, malembe. Après quelque temps, mbongo ya kofuta ndako, place nazalaki, mbongo ya kofuta ndako ecompliquer nga. Bandeko, botika. Donc vie ekomaki compliqué na hey, bandeko, tika. Omoni, soki olona place ya mabe to oza place ya mabe, soki osambelaka Nzambe na bosolo, Nzambe olakisi. Totika badistraction. Bato ebele lelo toomona basali na Nzambe, ce ne sont pas le serviteur de Dieu, ce sont les serviteurs du diable. Bandeko, depuis kaka nga siko idée kutu te à l'époque, idée te ekoki kozala ke bandeko mpona simba 100 rand ekomaki problème. Nakembi, donc mbongo, donc business ekwei, ndako place nazalaki fale nalongwa, nakoma ozanga. Tala, nakangi business, nakoma ozanga na mbongo ya kofuta shop e ndako kutu, shop kutu nakangaki. Place nazalaki wana, nazalaki na choix te, fale nalongwa kaka na ndako ya bato parce que fallait ofuta courant, fallait ofuta mai. Donc na se retrouve, nazwi biloko ya ndako, nabombisi, nake kofanda epa ya bato. Bomona niveau nakomaki ngai, idée te. Donc makambo nyonso ekomi nga compliqué, nazokoka na binzambe oyo nini mpo moto akabela nga ata mbongo, faut nasala boye. Moto akolako na otindela, olobi na opesa, boyebi mboka mopaya oyo Afrique du Sud, moto akabela mbongo. Nakomi ovivre na miracle. Nake kofanda epa ami. Donc ami, c'est trop dur. Nabengeka ndeko nanga parce que nous sommes déjà la famille. Toza together depuis plus de 10 ans, toke ba 15 ans, ba 14 15 ans. Nalobaka nake fanda epa ndeko na nga, bandeko nasali boye, nabi ah, mais comment nga nazalaki boye, nazalaki na business na nga, nazalaki na bambongo na ngai, sikoyo mbala moko vimba moko pour échanger, baprière, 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 baprière. Après quelque temps na se retrouver, en fait bapesi nga prophétie, bapesi nga babi keno okabeli. Nakendaki na église moko, si je me trompe ezalaki église moko ya liloba, baprophète église wana bapesi nga, balobi: "Mama, opesaki, tomona oza problème ya finance, opesaki mbongo epai ya motu ya mabe, nde moto wana bloka mbongo na yo." Bandeko, natali boye, nakoyeba nani yo nga napesa mbongo, mpo nga nazalaka na habitude ke so moto aza na problème, naza nango na osunga. Namitali, nabi ah, motu oyo nga napesi mbongo, qui peut être cette personne là? Bandeko, obike natali boye, nabi nani, nakoyeba ndenge nini? Nakabela bato ebele, ezala famille, ezala barelation, okoyeba nini? Ata omoni moto na nzela bo mwa nini ti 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 ti. Avec le temps, naye kodécouvrir avec les signes et tout, naye kodécouvrir ke place onga, mpo depuis ka napesa mbongo wana, mbongo ya monene nga nasimbaka à l'époque wana ezalaki yango nando osimbanga bambongo, mais siko mbongo ya suka oyo nga nasimba na époque wana ezalaka 800 $. Depuis ka napesa dime ya 80 $, makambo nyonso echangea. Nde avec les prières, tititi, malembe malembe, nde Nzambe aye kosala, arestaure, afongoli makambo, ezonga nango mpe normal. Cela veut dire quoi? Lelo toomona baréseau sociaux wana, naopesa bino témoignage na nga moko. Tokeba, moto église mosusu oyo ozokende nde kolata malédiction. Place mosusu yo ozokende, toi tu penses ke nake awa Nzambe aza, mais Nzambe aza te, etikalaka ya mopepe. Moi, ce n'est pas ke nazoyebisa bato oh, te bolinga bapasteur te non, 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 non. Bapasteur ya solo bazali, basala Nzambe ya solo baza awa, mais baza mokie, baza na mokili, mais baza mokie, baza vraiment mokie. Bota makambo nga nde moto nazoloba te, bapasteur na chéri bino bazoloba. Sikoyo bokoya kojuger biso nini? Biso bato osala mosala oyo, il faut toconscientiser bato bazolanda biso que ne vous fiez pas à tout le monde, à tous les serviteurs de Dieu. Non, ne le faites pas, parce que boyebi mitema ya bato te. Oyo bino bozobenga basali na Nzambe, boyebi mitema na bango te. Tala makambo Denis Lessie alobi, boyoki makambo Denis Lessie alobi, nga nde moto alobi yango te. Un serviteur de Dieu akei, basali systématique, après lobi nango akozonga ye na shirt, aye koteya, aimpose mpe bato maboko. Totika ba non-sens, franchement je vous dis, totika. Toyebi te, moto ajugeaka eza Nzambe. Biso toza banani mpo tojuge? Towana eloko tokojuge te, mais eloko eza kaka ke non, tosenga Nzambe apesa biso discernement, parce que lelo na réseaux sociaux ekomi ba non-sens, ekomi ebele na réseaux sociaux. Alors, merci beaucoup à vous les amoureux de Bibiche Mbombo officiel. Partagez massivement nos vidéos, aimez et commentez, sans oublier la cloche de notification. On se retrouve next time avec un nouveau numéro. Bisous et bye.